Affaire Charly Prince ndenge abetamaki ba revelation ezo continuer kobima tozoya toujours na ba revelation alors tolanda video oyo to analyser na nsima. Te moto afuta mbongo na nga po soki te place nyonso namona fere na obe te. Yo Charlie la princesse topesi yo 5 jours kende obeta papa papa Hervé kende Yo obeta omoni ye papa petit Hervé kamundele na na kwanga kwanga wana oyo oliaka na nzela nzela Yo petit topesi yo 5 5 jours. So jours obeti papa Hervé petit te. Biso okobetama tokobeta petit yo. koleka oyo babetaki Biso yo wana tobima village toyaki nika Eh, po tokobeta yo petit sérieusement omoni nzala nde Omoni okomi nzala. kotelengana Naleka na nga ka liboso ya Eh, bon bamona nga babeta nga babeta bazwa nga nga to bazwa nga charge. charge Okozwa Petit, eloko okozwa te. eloko te ata 5 Ozwa eloko okozwa te. yango te Bopesa ye eloko te moyibi. Magolo aza kozwa ata eloko te mpo biso toza focalise na badate na biso. Eza Londres ebele. ezozela biso. Eh, Accord. ezozela Accord Arena biso. ezozela biso. Eh, Drapeau mpe mpe baozela ezozela biso. Donc tosomba na biso ba Gaulois, billet. Gaulois, somba Somba billet. na yo. Ferre asala ata école primaire te. Ferre azwa ata diplôme moko te. Ferre aza analphabète ata kokoma ye bokoma bien te. Wana siko maloba Charlie Prince. Charlie Prince eh? Yokelanga mawa ko. Eh? Okotika te mpenza. Natie kaka telefone na ngai na bandi oyoka émission, bamona bandi soki kopesa indusa. Okoyokela ngai ata mawa te. Biso mitema ekokaka te na Ferre. Yaya, Charlie Prince ata yo moko. Yo moto otangi, yo moto otangisi bana. Me na yo na bana yango boza kaka na Afrique. Papa atangi mais aza boyi ya quelque part ya kofingaka songolo mpakala. Normalement na réalité Ferre nde moto fala avanda na kiti wana banda kofinga yo mpo mosala oyo bana alphabet basala yango wana mpo kofinga bakotela na bango yango classe te mais ndeni esali au contraire moto aza na alphabet moto atanga nde moto avandaka na kiti mpo abanda kofinga ye abanda kocontrole vie na ye aliaki boye alalaki boye ayembaki boye aza boye asalaki boye moto atanga yaya soki otanga mpenza ezaki ngai fo nazala lokola Charlie Prince synonyme ya kotanga soki ezaki fo nabima lokola Charlie Prince pardon bandeko na ngai na préfère nayeba ata kokoma te mokili eza compliqué moto azokumisa tanga mais avandi mpenza azobima motoki mpo nafinga zoba oke bazoba bafingaka bato ya mayele te ah mpo bazoba mosala na bango eza kofinga mosala na bango eza kobude eza koboya mosala na bango eza ke inconscient likambo aza na yango te likambo akokoka te ye ekomi sikoyo kosala ke ayokela yango keto ngai nayebi mosala wana eza ya bato batangaka te mais mpo na Charlie Prince au contraire nzambe na ngai yango so bomoni moto avant l'âge abimi deya libandi age etikali nsima libandi eleki liboso yaya aza motu te Charlie Prince eh nga nakoka nango bandela émission mpo na motu moko kaka te nasali deja ata 5 mwana mobali oyo atika ngako nzambe na ngai oyo ayibi oyo asali bote tozala ata miyibi oyo mpenza bakenda kobuka banki ntango bazokango mpenza bakangi yo mpenza na ntina mpo mwana mobali oyo alekisi papa Ferre atanga te mazoningisa mboka mobimba wana Ferre atanga te nzambe apesi ye mongongo bana ozoloba ano batalia na o bana bakefandaka pa Chantal Bola oui Chantal Bola me na poto nango yo ataka mwa moto lokola Chantal Bola ou bien koleka Chantal Bola ou bien na se ya Chantal Bola azweloko ata bana wana batanga Afutela bango ata mwa billet oyo aza te papa ozokende kofinga bana baliaka na mbongo ya mafinga yaya na mayele wana ozoloba ya bana na yo ekolimwa na motu mpo bana no mpe baolandaka oyo osalaka balobi bana balandaka exemple ya oyo osalaka tika koloba kombo ya mwana bato taliana taliana asa ndima ndeke papa na bango atanga te nde bofingaka ye me aleki bino na nyonso tika kombo ata e nzambe na ngai oyebi ke nano yoka kanda boye te baza mibale kindingo kutu mwa bien me baza mibale nana sakasaka na mwana mobali oyo ya kovo oyo prince nzambe eyokelaka mawa mpenza apesanga motema monene na motema patience ya solo prince navandi bona ye kondima bato na babetaka bato babeti yo kaka mpona olobaka mabe artiste na bango Boteniraka bato wana rigueur te epesaka mpenza kanda kanda yango naoyoka yango sikoyo nga Charlie Prince soki amoneli nga nakokate kaka patalo na taille wana ekomi lokola mama leki. Charly Prince alobi soki akutani na Ferre Gola. Akobeta Ferre Gola parce que so bazongisi mbongo na ye te na ba porte-monnaie na ba carte bancaire na ye te. Alors tolingi totuna Charlie Prince boye, ntango aza kobeta yo, Ferre Gola azalaki wana mpo olobaki Ferre Gola abimaki porte-monnaie, faut Ferre afuta? Ferre akofuta ngo atanke ki yo? Ntango oya kolamuki na ntongo, opelisi caméra ya télévision na yo, obandi kofinga Ferre Gola, parce que yo osalaka su critique musicale te, osalaka su chronique musicale te. Yo koma okoma noli kosala chronique mafinga Ferre, c'est-à-dire que yo ovivaka na bavie na yo eza mpona kofinga Ferre mpo bayeba yo. Mais soki lelo Ferre Gola se décide, alobi ki nkombo na nga kotanga yango lisusu te, otangi yango, Ferre Gola aza na probabilité ya kobloquer chaîne YouTube na yo. Est ce que tu le sais, ça? Bato balelaki ntango Ferre abetaki Adidas Arena. N'oublions pas que bato balelaki bachaîne YouTube na bango. Et Ferre Gola aza na pouvoir wana, koki na YouTube, ayebisi YouTube: "Voici cette chaîne, naza na posa chaîne oyo asolola nkombo na nga te, moto oyo asolola nkombo na nga te." Miniature, makambo wana tout, algorithme ya YouTube analysaka yango. Moi, je suis un informaticien, nasilisi na système informatique de gestion, je sais ce que je suis en train de parler. YouTube, ndenge eza na derrière YouTube, eza baalgorithme nde etika bavie na biso batala. YouTube enalysaka titre, analyse miniature, analyse batag, eza na babileme ebele YouTube analysaka. Alors soki balingi babloquer yo, bakobloquer yo nani na video te, kaka image otie wana, on bloque ton chaîne ya miniature. Et lui, il ne sait pas ça. Aosala yango par hasard parce que aosepela ntango azofinga Ferre, aosepela. Ayebi te ke derrière Ferre Gola aza na biso bamosusu toza intelligent, toza na badomaine na biso particulièrement tosali, mais tozosoutenir artiste parce que aza image visuelle ya culture na biso, parce que culture na biso na branche yango ya musique eza rumba. Mais ntango yo oza koya, oza kodiminuer moto azogarder valeur, authenticité ya rumba na biso, yebaki ezala bacongolais, ezala baétranger, bakosepela na yo jamais, parce qu'il y a des étrangers oyo tozwi exemple, Ferre amema yo na 2022, après sortie ya Dynastie, amema oyo epa na bokenda na ye na Nigeria, abeta kuna trois concerts privés, moko ezalaka public, mibale ezalaka restreint, ya multimilliardaire Jesse Samoei, camarade ya Ferre Gola. Combien baopportunité ozwaki? Combien de mbongo babwaka na podium? Yo moko totinda biso baimage, totina bayoutube na biso, totina bafacebook na biso à l'époque, mpe baimage yango eza ti lelo. Yo moko olobi nononono, mbongo natikala komona mbongo babwaka boye te. Babwaka naira, babwaki naira mpona bachanteur. Siya si abinaki bo, babwakeli si ya mbongo. Ya Mado abini bo, babwakeli ya Mado mbongo. Bamilliardaire baza kotourner wana tututu, bazobwaka balare. Okomaka ntina niveau koyebisa baartiste ya Ferre Gola kino banigéria toka bango na sango ya mabeki, mbongo na bango ezalaka ya kisi, bozwa bambongo na bango te. Okomaka ntina baniveau ya koloba yango, osala balive à l'époque, bamakambo ebele à l'époque. Mais souci na ozalaka moko, ozala chargé de communication. Ndenge orataki poste wana, yango lelo obongolisi, okomi motema mabe. Tala petit na biso lelo ezalaki kande, légende Koffi Olomide ayambi na palais, légende asepeli, alakisi villa na ye, alakisi ndako na tout autour ndenge ezalaka. Petit, cette petit, qu'est-ce que petit anasalaka? Petit afingaka bato na internet te. Petit analysaka musique, analysaka soki eza projet tel, akoanalyse yango, akolobela vérité sur yango. Ayaka te, jamais afingi moto. Si s'agit ya kocritiquer artistiquement, akocritiquer moto artistiquement, ki bon artiste oyo, nzembo oyo, ndenge ayembi yango na concert, ayembi yango bien te. Na studio ayembaki yango bon, mais comment fait-il lelo akomi sur scène, akokoyemba yango te? C'est là où petit namemaka makambo ya ndule. Mais yo obima na mandule, okomi kino Ferre Gola moto mokuse, Ferre Gola bazoba, Ferre Gola bourrique, Ferre Gola aza na diplôme te, aza na certificat te, alakisa biso certificat na ainsi de suite. Bamakambo wana tout, ntango oyo olobaki yango, lelo tomoni sikoyo bana classe ya Ferre Gola ya primaire bamonani. Omoni teke ntango yo ofingaka Ferre, bacamarade no atanga na bango na école primaire, ntango bakomonaka baimage wana, bakutani yo na nzela, bakokanga yo. To bacamarade na Ferre Gola baza bamaître avocat, okoyeba. To bacamarade na Ferre Gola baza ba chef d'entreprise, okoyeba. Koza eza na même ligne, oza nango lokola Kindingo. Kindingo banda kozwa bacontrat ebele, mais ndenge akaba wana na Ferre, banda ofinga Ferre Gola, mopepe ya Ferre Gola ndenge oza komema ye na basuccès, lelo aza bloqué, aza so na succès te, projet moko te baza kobengisa ye. Akomi kovivre lisusu même mafinga na internet, bato balembi yango, bakoka yango lisusu te, parce que bato mokuti bon, moto azalaka kofingafinga liboso, mayebanaka te. Mais Ferre Gola, ntango ayepa Ferre Gola, Ferre nde azwaki Kindingo te. Kindingo ayaki parce que Ferre Gola bazalaki na contrat na Paul Moto. Paul Moto aza mécène gaulois. Alors ntango amonaki Ferre aza na concert na ye, Ferre aza na basponsor te, loko aza na brasserie na ye beka eyaka na bamasanga à l'étranger, ye nde exportaka yango na Kinshasa, atekisi. Ye nde aza numéro 1 yango na Kinshasa koyeba masanga ya exportation, ezala babiere to babelgique, bawapi, ye nde ayaka nango, atekisi yango en gros mpe ya détail. Alors nde azwaki sikoyo Kindingo asala marketing ya masanga na ye, nde sikoyo akotisaki na équipe ya promotion ya makambo ya Ferre. Nde wana nde sikoyo Ferre bakutana na Kindingo, nde wana sikoyo Ferre Gola bayambana na Kindingo. Alors batravaille ti concert esalemi na Stade de Martyr e Ferre Gola aconsidéré ye. Alors Ferre Gola ndenge aconsidéreki bosa moto oyo totravaille na ye, asali makambo ya bien, concert na biso mpe asali réussite, loka ye mpe aréussir na vie, nga mpe na réussir na vie. Bakolo babandi kokabela sikoyo Mose Kindingo mbongo, babilamba ebandi koya, babiloko bandi koya, nde babandi koreconnaître ye. Bongo amoni ke Ferre aza zoba. C'est la même chose oyo bagolo bandi koreconnaître Charlie na partir ba 2020, ntango Charlie Prince azaka occasion ya kos'approcher na Ferre. Ferre alakisi ye ndako na ye, alakisi ye babiloko na ye, amemi na bavoyage. Mais lelo abongoli mandoki sur Ferre Gola na base de rien, parce que makambo oyo Charlie Prince azofingela Ferre na internet, on ne connaît pas. Batikala jamais koyela mwasi, batikala jamais kosala na eloko moko boye. C'est parce que Charlie Prince azalaki na posa eloko moko kaka Ferre apesa ye, azala chargé de communication. Ndenge Hervé Ferre Gola apesi ye poste ya kozala chargé de communication te, c'est là où le problème ebandi. Afinga Ferre mabe, aboya Ferre Gola mabe. Donc chaque émission ye asalaka chaque jour na YouTube, il faut nkombo ya Ferre Gola ezala. Na nkombo ya Ferre Gola ekozala, ekozala jamais ya malamu, ekozala toujours ya mabe. Donc makambo ya mabe lelo nyonso eza Ferre. Abosani te ke baimage ya kala ezali oyo ye aza kokumisa Ferre. Ye moto azalaki élève na Ferre Gola na salle de sport. Ferre Gola olakisi ndenge babetaka makofi bongo, oyo boro babetaka makofi papapapapa. Ferre bi yango ezalaka mpona équilibre, ngo nde obetaka adversaire makofi, adversaire aza na pousse, azongisela yo. Alors yango obetaka makofi bongo eza eloko ezalaka ozobunda na moto, ekopesa nani technique mentale ya koyeba ndenge kobunda na moto. Mais sikoyo ye ayebaki yango te, même comme mama bende boye ayebaki comme mama bende te. C'est grâce à Ferre nde apesi ye accès, akoma epa ya Ferre Gola, akuta tout na ndako ya Ferre, tout. Ferre Gola akendeki sport libanda te, epa na ye. Tomona yango pendant corona, ndenge nini Ferre Gola epa na ye biloko wana tout ezalaki, baosalisa sport mpe asona mogigola, baza kosalisa sport na baya Yulus, baza kosasa heure mosusu basali barépétition, basali mpe émission pendant répétition, basali mpe émission, batie bacaméra, bato bacaméra baye, batie baisha kokoko, baye kotia caméra na bango. Le padre afungoli porte, basalisi répétition epa na ye, bakei. Mais ozoya kofinga pour rien, ozoya komanigancer pour rien, au moment où moto ozofinga aréussir déjà na vie.